Shalom, shalom, peuple de Dieu, bonsoir, bonjour, et c'est comme ces amis yo à kolanda biso vidéo oyo. Nzamba lola apambola, nzamba lola apambola moko na biso c'est comme ces amis. Comme na lobaka d'habitude, mais bien aimé, bolamu nzambe leke belé, bolamu nzambe eleki tellement ebelé na ba vie na biso na ba mo na biso. Nzambe lola, nzambe oya bombi abateli ngai na yo, nzambe oya pesi biso susu bo moy. Ya mokona lelo a renouveler bonté na ye na ba vie na biso atindi su to mona na susu na mokona lelo me bien aimé tika nzamba lola apambola ndeko moko na moko esika bozwami esika bozali na pamboli ya yambo le Dieu le créateur de cieux et de la terre na pamboli Yesu Masia oya tika ki trône na ye andimi ko ya kokufela pona ngai na yo apesi biso bomoy oyo ya ofele to futa ki l'autre côté et je bénis le Saint-Esprit de Dieu mon premier partenaire mon amour de dedans yenda za mon ami privé oya globakate afinga kata chola kate moninga malamu me bien aimé pena ye ko pambola ko pesa susu merci n'apôtre Daniel Longo na mama Dina na mosala o bazali ko sala ya kofungola biso porte me bien aimé pona koya ko pesa o ezali maloba ya nzambe to bimisa o ezana posa ya motema ya papa pona peuple na ye nzamba lola apambola c'est bien moi maman Nathalie Adassa prophétesse Nathalie Adassa na zana liboso ya baekanga na bino ba télé ba whatever to hotel la biso na 4 na DM5 TV esika wapi bonzambe ezwami esika bonzambe ezwami me bien aimé to vali wana pona komema o ezali maloba na nzambe o ezali kobimisa o nzamba alingi me bien aimé na 4 na DM5 TV ceux qui ont besoin de prière, ceux qui ont besoin de sujet bien prière, on a besoin de prière, on a besoin de problème songolo, on a besoin de aider nango nanzela na ba prière, bien en conseil na something, au moins que ça ko déranger yo, ba détail to ba numéro de téléphone, et ça ko le canasser ya ba écran na biso, aux les bienvenus ya ko benga, ya ko ya poto kende nango ensemble mais bien aimé nzamba lola ko sungana oyo ya ko pesa na ba demande na yo na lisungi ya molimo mosantu ndeto kokoka ko yanola yo mais bien aimé bonzambe na 4 na DM5 na kozanga te ko pesa merci na bandeko nyonso oyo balekaka na 4 na DM5 TV mama Esther Kias mama chérie nzamba pambola yo mama Nana nzamba pambola mama Clémentine bandeko nyonso tout oyo balekaka awa ba servant de l'Éternel nzamba lola apambola moko na biso partout aux hommes mais bien aimé ngonga na biso e bandi naza a maman Nathalie chaque 2 vendredis à mois de 21h à 22h heure à Londres de 23h à 0h heure ya anglais non de 22h à 23h heure ya Paris donc naza chaque 2 vendredis à mois na DM5 bonzambe ko landa ko benga pona ko landa bien aimé ko partager ko zala toujours béni nzamba lola ko zanga tena ko pambola yo esika yo zwami eza wana tozali ko kende ko bongisa ko loba me bien aimé to inviter baninga oyo bazana nu pembeni o baza ko yenga to benga bato monike moyo ezalaki makasi lelo moyo oyo ezalaki etokisi batu ebimisi batenya ndenge na ndenge mena bolingo nzambe nzamba zo sala biso kaka toya me bien aimé to ya komema oyo ezali posa ya motema na ye na peuple na ye po nzambe toujours alobelaka biso benga ndeko moko oyo alalaki benga ndeko moko oyo azalaki distrait yebisa ye ngonga na biso ekoki aya tolanda elongo tolia bilei oyo nzambe abongisaki po na biso na mokolo na lelo me bien aimé na mokolo na lelo to bengana pote nzambe ya lola aza malamu aza kitoko aza bolingo to pamboli nzambe to kei boye ko bondela ko kumisa nzambe na ngonga kitoko o ya pesi biso me bien aimé ya ko pusa na pene na ye to ya ko tika mama o na maboko na nzambe to ziba disposition fongola motema na yo oye ko tala mama Adassa te oye ko tala papa Danite oye ko tala soki ba dese bienvenue ezoleka te oye po ozwa na part oyo nzambe alola abongisi pona yo alors disposer motema na yo disposer tango na yo pona kolande me bien aimé kozala malamu ozwi biki na ozwi papier na yo pona kokoma ba verso be something o nzamba ko kocha na kati ko koleke tuti yo ko kozwa note on est là toujours pona gloire ya nzambe toke ko bondela ko tika mama na biso na maboko na nzambe to bondeli
L'Éternel est Père Saint, le Créateur des cieux et de la terre. Papa na pambo na eto poto zali nzambe. Kolo merci pour na moment kitoko oyo pesi biso lisusu ya kopusa liboso na kiti na ya bokonzi mokonzi. Kolo kumba manetwa mana yo zali nzambe. Seigneur, c'est vrai pas non hasard ezalaka te. Yo oyo tiki ke to mona na suite na mokona lo na bande kona so partout ozwami Seigneur to landa message oyo bientôt lia bile oyo lingi pona biso mokonzi. Kolo tika message oyo Seigneur ezo place na vie à moko na moko. Na tiki moment o entre tes saintes divines mais kolo de début jusqu'à la fin Seigneur yonde zo contrôle na nyonso. Ma clénesse ma et puis fait et sanctifié Seigneur partout bande ko bakolanda. Le sang de Jésus ezinganda ko moko na moko et couvrir libota moko na moko po toza malam. Saint-Esprit de Dieu zo contrôle na nyonso. Moment o na maboko na yo Seigneur monoko na koloba Seigneur ezalanga te me yonde loba kati na ngai nkolo. Po soki ngai na lobi na kopesa kufa yawe na bomo yondo pesa ka bomo yondo pesa ka vie kolo yo loba kati na ngana la simple instrument yonde manifester po zali nzambe kolo ngai te kaka yo mokonzi Saint-Esprit yonde mata Yesu masia to couronne le roi des rois na 4 na DM5 TV to couronne le roi des rois partout na bandako partout bandeko bazwami o bazali kolanda biso nzamba lola kumba maneto mapoto za malam pape bandele pe suka na maboko na yo to netolio mokonzi chikete maloba o ezo place na bavi na biso peto tiango na misala mokonzi poyo zali malam na pamboli na netoli zibana mai na bomoy melisa biso mai na yo na bomoy o epesa ka biso kimia dans le nom précieux de Jésus-Christ au bondeli. Amen, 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 amen. Amen, amen, mes bien-aimés. Amen, amen. Nzambalola apambola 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 sika tozwami. Nzambalola pambola mes bien-aimés apambola. No tamboli na libanda tellement moto eza makasi. Moto oyo wapi me bien aimé moto eleki makasi. Alors comme moto eleki makasi. Comme moto eleki makasi. Ezo senga kaka foko mela mai. Ezo senga kaka foko mela mai. To mela ka mai tozo mela mai me bien aimé moto eleki. Yango na vandi na tali moto oyo. Na lobi nzamba za mala me bien aimé. Nzamba za kitoko nzamba za bolingo. Ya lobi na mukanda ya lobi. À vous tous qui avez soif, venez vers les eaux. Même celui qui n'a point d'argent, venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du lait. Sans argent, sans rien payer. Na moto mo ke batu pa sombelo ko me bazo dépenser. Mais nzambe na biso abengi biso abito ya komela. To ya koza oyezali ya ofele. Oyeza ya ofele me bien-aimé, to futeli yango mbongo te, to saleli yango eloko te, mais ya pesi biso ya ofele. Praise the Lord. A pesi biso ya ofele. Na zongi na moi thème na to salaki la semaine passée. Et ça même thème chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoque-le tandis qu'il est prêt. Praise the Lord. Invoque-le tandis qu'il est prêt. Yango sous thème na to sali que le sali est gratuit à tous. Sali est gratuit na moto nyonso. Po to mon kolo bike to ya ko mela mai, to ya ko zwa o ya ofele. Atoza na mbongo te me yaka, ozwa o mela, okofute loko te me bien-aimé. Sali to lo biko eza ya ofele. Mais po somba mai na moi o eza na libanda, po osomba mai, po oluka, osomba ta glaçon, osomba ta ice cream, ezo senga foza na mbongo. Pour ceux qui ont un bon toko zwa, te même au côté na magasin ba ko pesa yo te, mais to moni nzambe na biso, albito ya ko zwa. O eza ya ofele, to futi mbongo te, to futi loko te, to zwa to mela pe to lia ya ofele me bien aimé. Yango to pambole potaza malam. Totali thème na biso, o to loba qui cherchait l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque-le tandis qu'il est prêt. Ko lukaye, totali ki na lingala ba limbola ki biso yango malam penza. Na lingala balobi na biso ke boluka yawe lokola azali komi monisa sikoyo bobenga ye lokola azali pene pene na bino sikoyo. Donc comme Dieu est parmi nous, Dieu est tout près de nous, de to luka ye pe to benga ye mes bien-aimés. To benga ye to tala ki signification mkio to pesa ki ya ko chercher to ya ko luka. To moi que dali ko se donner à peine ya ko luka quelque chose oyo bungi saki yo se donner à la peine ko kende quelque part bien ko luka loko bien ko se déplacer to mona bamsu bazo ko se déplacer
po alanda kaka esika bolingo azali tozoma bamosusu baza kofuta batike po akende kaka esika eloko moko ezali oza kose déplacer pourquoi parce que concert moko ekobeta oza kose déplacer okende koluka ami moko ya long terme oyo bokutanaka su te bobungana oza kose déplacer ozokende koluka mosusu azalaka azotambola omona kaka misu na se bamama babanda koloba mwa batuni ozoluka nini yo tambola kaka elongi na se ondire mutu akweyisi mbongo donc pour dire que soki obungisi eloko nde okobanda koluka misu ne kozala na se ata bazobengo na droite na gauche yo okotala te misu na yo kozala na se pourquoi mpo olingi omona eloko oyo obungisi omona eloko oyo oza koluka oyo oza komona te yango misu na yo ekobanda toujours kozala na se mpo yo oluka yango mes bien-aimés po yo oluka yango ubeto monaki mso ezake koluka musala soko ozoluka musala kopesa penza komipesa na motema no mobimba okobanda ko se déplacer kokende koluka musala ubeko olamuka tongo vandi na computer na yo obandi ko bongisa ba CV na yo bongisi ba information na yo nyonso tout obandi koluka misala na yo ou bien le monde ezake chercher Dieu c'est d'avoir l'âme remplie du désir kozana motema oyo etondisami na posa pe ya volonté ya nzambe motema no etondisami kosala eloko moko motema no etondisami te nga fona luka nzambe nga fona sala boye museza tango okomi na maladi obandi kokende pale na badokter obandi kokende ke naluka dokter mpo atraite nga naluka dokter mpo apesa nga kisi naluka oyo nazomona clair te oza kose déplacer mpo okende kolukango oza kose donner à peine po okende kozwa eloko oyo koke obungisa bioko okoluka numéro ya téléphone soki ozomona te na kosenga numéro mama nano oza na numéro ya mama Dina te mama Esther oza na numéro ya mama bebe te Clarisse oza na numéro ya Mati te nazoluka numéro mpo nabungisi yango tobi toluka oyo nazomona te mais babina se toluka pendant qu'il se trouve pendant que eza komonana nazoluka yango pendant que eza wana nayebi ke na tiaki yango awa yango naza koluka praise the Lord yango ngai naza koluka po eza esika oyo yango naza koluka mes bien-aimés yango ngai naza koluka po eza pembeni na ngai po eza pembeni na ngai yango nazali koluka haleluya yango ngai naza koluka po eza musika te tolukango haleluya tofongoli ba Bible na biso na mokanda na Jérémie 29 Jérémie 29:13 la parole nous dit vous me chercherez et vous me trouverez car vous me cherchez de tout votre cœur na 14 balobi je me laisserai trouver par vous oracle de l'Éternel et je ferai revenir vos captifs alléluia. Alors, vous me chercherez et vous me trouverez, car vous me cherchez de tout votre cœur. Tout le monde a lo banabiso. Toko lukaye toko mona ye. Ce qui toko luke na mitema na biso mobimba. Na mekaye ko fungola nini a chercher o totanga ki na mokana na Esaïe 55. Oyo prophète Esaïe bande koloba. Eza appel oyo nzamba bande kosala na peuple Israël que Israël o bakende ki mosika na nzambe que Israël oyo bapesaki makanisi na bango to bakoma kosambela banzambe abikeko Israël oyo babwakaki ba commandement ya nzambe Israël oyo ebwakaki ba principe to ba précepte ya nzambe bapesaki nzambe alola mukongo nzamba bande koloba na bango alobi na bango na prophète Esaïe aloba na bango ke baluka ye tangu yaza komi moni sama pe ba invoke ye tangu yaza nanu pembeni alobaki na bango baluka ye po azalaki na komi moni sama na bango babenga ye tangu azalaki nanu pembeni na bango mais tina suka tomoni na se tangu nzamba ye kobotola bokonzi pona roi Salomon atambolaki lolenge oyo nzamba alingaki te nzamba lobi na Jeroboam na kopesa yo zozozwa 10 tribus ya Israël na kotika mibale pona serviteur nanga David po kombo na ye ebunga te nzamba botolaki bokonzi oyo ezalaki na maison na ndako ya Israël abotoli yango apesi yango mpa na inconnu apesi yango mpa ya Jeroboam oyo ezalaki serviteur ya roi Salomon
roi Salomon obiso toyebi o atonisamaka na sagesse o nzambe penza apesaka ye bozwi o nzambe penza mimonisamaka epai na ye bibele bi o bakonzi babandaki kouta par-ci par-là baya epai na roi Salomon po baya kaka komeka sagesse na ye baya koyoka oyo abandaki kosala me bien aimé tomoni ke nzambe abotolaki yango nzambe apesi yango epai na Jeroboam me nzambe alobaki nini malgré ça malgré nyonso abotolaki yango mpo na ntango molai te alobaki na Jeroboam azwaki yango mpo na ntango mokie donc na ntango mokie pour dire ke na ntango mokie azwi basimbisi yo neti eza na simbisi yo mbongo na simbisi yo eloko oyo na pesa na bino nakoya kozwa yango donc même okoya koutilize yango oyebi ke naza koutilize eloko oyo ou bien lamba oyo nadefaki yango nazolata bapesi nga epa mokolo nango nazolata lobi mokolo nango akoya kozwa yango donc ntango mokolo nango akoya kozwa nakozwa na eloko akoloba te donc ntango akoya na kopesa ye donc eza ndenge moko Jeroboam nzambe apesaki ye bokonzi me alobi napesi yango mpo na ntango mokie pourquoi parce que akozongela peuple na ye bakozongela peuple na ye mpo akozwa yango donc ezalaki en attendant donc en attendant oyo azwaki yango eza lokola biso na ntango na biso nde tomonaki ke Yesu Masiya ye mpo na kosauve ngai na yo Yesu Masiya atikaki trône na ye mpo na koya kokufela biso Yesu Masiya ayaki mpo na koluka baoyo bazalaki perdi Yesu Masiya ye kokangola biso donc tokomi na place tozwi esika oyo ezali epesamelaki kutu biso te yango toyaki komona na mokanda na Romain kuna nzambe azoloba na biso ke amimonisami epai na bato oyo balukaki ye te amimonisami epai na bato oyo balukaki ye te epai na bato oyo bainterrogeaki ye te pour dire ke po biso tozwa Yesu Masiya po Yesu Masiya akufela biso po lelo biso tobengama bachrétien po biso lelo tobengama bana na nzambe po biso lelo tobanda kobeta tolo ya koloba tosengaki yango te tolelaki mpe epai na nzambe te kapesa biso me Yesu ayaki nzambe atindaki mwana ne mpo ya kobikisa libota na ye me ntango ayeba oyo ayeba boyi ye mutu mosusu azwi ye ntango mutu mosusu andimi ye mutu mosusu wana ayambi abia komi bayima lobe ye ya kitoko tika biso tozwa nde bazwaki me bien aimé ntango biso tozwi maloba na temps de la grâce oyo nzambe apesi biso tika biso sikoyo toprofite nango tika biso toprofite yango abina so ke vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur toluka nzambe soki tokoluka ye na mitema na biso mobimba soki tokoluka ye na âme na biso mobimba soki tokoluka ye na makasi me bien aimé koluka nzambe na maboko na yo te mosu oyo kenda no koluka nzambe bino obeta kaka maboko ozobeta maboko me miso na yo ezotala par-ci par-là nani ayaki nani alati nini oyo alobi nini oyo asali nini mosu ozoya kobetela nzambe ozoluka nzambe na maboko na yo oyebi nabetaka na nga kaka po bato nyonso bazobeta mosu ozoya koluka nzambe na makolo na yo ose deplace na ndako na yo me bien aimé oye na église olobi nakende na komemelaka nzambe maboko na nga mpo bamona nga ke nazali mpo nakende me bien ozoya na église mpo na koremplir baban olobi tokosala ndenge nini na mboka ngo ya mosika na mboka poto toza biso na biso bana donc comme tosali mwa eloko na biso ezala kaka esika na biso ya bato ya bakongole esika na biso ya communauté na biso oyo tokutanaka tosololaka tolongola mwa bastress ya mike mike ya basemaine oyo ederangeaki biso donc ekoma place moko neti ya bamoziki omona yango eza esika moko oyo soki nakei mpo kaka ngai tokutana mpo kaka namona ndeko entele mpo kaka namona mama dina mpo namona kaka ndeko boye namona mama sheli namona oyo aza pembeni oza kokende mozobosana ke eza bongo te me bien me ntango nzambe azoyoka toluka ye abi vous me chercherez et vous me trouverez bokoluka ngai mpe bokomona nga mais eza na meme bien aimé eza soki tokoluka ye na mitema na biso donc oyo komona nzambe eza oyo koluka nzambe na kati ya motema na ye oyo koluka nzambe na motema na ye mobimba nde ye wana akozala sauve ndenge bibele ebimisi na mokani na Jean 3:16 ebi parce que nzambe alingaki mokili yango atindaki mwana na ye oyo akondimela Yesu akokufa te kasi ozala bomo ya seko donc kondima wana eza na mbebo te
e fa uta na kacha motema na yo e fa uta na kacha motema nozo ko luka nzambe tangu yozo luka nzambe na kacha motema alobi akomi monisama donc soki yo moni ko zo sambela soki yo moni ke maloba makambulo senge pa na nzambe soki yo moni ke kolela loto maladie nozo za solution te ndeko nanga mitala yo moko mitala malamu est-ce que ozoluka nzambe na motema no mobimba est-ce que ozoluka nzambe lolenge oyo elongo bani yo luka ye est-ce que ozoluka nzambe penza longe oyo senge luke na motema tozoya koluka ye na maboko na oto na makolo mes bien-aimés parce que le bi oyo koluka ye na kati ya motema mes bien-aimés soki tokoluke ye akomi monisama mais na condition toluke na kati ya mitema na biso mais na condition ofungola motema na yo oluke na kati mes bien-aimés opasola motema obuka motema na yo olela wana nde okomi monisama wana nde okomona loboko na nzambe mosusu osengaka mosusu obondelaka bando banda kobanda sujet moko problème moko osengaka nzambe jusqu'à présent ozozwa réponse nango te naye koyebiso mes bien-aimés tala lolenge ni olukelaka nzambe na yo tala lolenge ni yo approchaka epai na nzambe tala lolenge nini yo bondelaka est-ce que oyaka na motema na yo tokenda koluka nzambe na maboko tokenda koluka nzambe na makolo tomemelaka nzambe kaka kitoko na yo tomemelaka nzambe kaka batala po yo moto okumbaka mutuka kitoko tomemelaka nzambe bamonaka yo nde olataka kitoko bomemelaka nzambe bamonaka ete yo nde nzambe asala oyo akokokaka mitala mes bien-aimés lolenge nini olukaka nzambe lolenge nini oyo olukelaka nzambe alobi je me laisserai trouver par vous soki bokoluke na motema mobimba ye akomi monisa akotika ke tomona ye akotika biso tomona ye ntango mosusu omonaka nzambe mosika na yo ntango mosusu omonaka oyo nazosenga nzambe nanu ngai nazwa yango kaka te na banda kobondela na banda kolela mais jusqu'à présent nazwaka kaka solution te na banda kobondela mais jusqu'à présent réponse eyaka kaka te maladi na nge esilaka te mes bien-aimés mitala lolenge nini ozali lolenge nini yolukelaka nzambe lolenge nini yobelaka nzambe praise the Lord lolenge nini yolukelaka nzambe halleluya emsomona nzambe aza mosika na yo nzambe aza korépondre yo te ozobelela nzambe aza koyanola yo te eza simplement parce que nzambe akoki kovanda esika moko na masumu te nzambe akoki kovanda te esika oyo masumu ezali ye mpe azala wana mes bien-aimés bible elobi loboko na nzambe eza mosika te matoi nde mpe eza ya kokufa te miso nde mpe eza ya kokufa te mais eza nde masumu na biso oyo eza kosepare biso donc soki ozotambola malamu te soki ozoluka nzambe malamu te okomona toujours nzambe akozala mosika no mes bien-aimés lolenge ni yo olukelaka nzambe na yo lolenge ni olukelaka nzambe na yo praise the Lord alléluia abi je n'ai pas parlé à cachette dans un lieu ténébreux de la terre je n'ai point dit à la postérité de Jacob cherchez-moi vainement moi l'Éternel je dis ce qui est vrai je proclame ce qui est droit nzambe alobi ye alobaka pamba te alobi pamba te ke bolukanga alobi na ndako ya Jacob te ke bolukanga ya pamba alobi ye aza nzambe alobaka oyo eza ya solo mais bien-aimé le message oyo epai na yo ndeko mwasi ndeko mobali esika ozwami ozoyandanga esika ozwami ozoyokanga mitala mes bien-aimé lolenge nini olukelaka nzambe na yo lolenge nini ozali kobelela nzambe lolenge nini ozali koaproche epai na nzambe mitala na bomoi na yo mitala yo moko mes bien-aimé malobelobi na biso soki tokoluka nzambe lolenge tolukaka mosolo nzambe akomimonisa makati na biso soki okoluka nzambe ndenge omipesaka mpona kobima kokende luka mosala nzambe akomimonisama mpo na biso soki okoluka nzambe na motema na yo ye akomimonisama praise the Lord na proverbe 8 bible elobi moi j'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent ye alingaka baoyo balingaka ye mpe baoyo balukaka ye ye akomimonisama
Pourquoi? Parce que ce que vous avez na kacha motema na yo. Na lobaki la fois passée, n'attend de la grâce au toza nango mes bien-aimés. Oh Yesu masé ko kufela biso. Oh Yesu aye ko pesa biso. Et c'est ngana soto profiter, to luka nzambe oh. Et c'est ngana soto approcher pembe na nzambe. Et c'est ngana soto profiter mes bien-aimés. To profiter. To zate na zo lukaye, mais personne zo lukezo ye banate. Au moins que ngana zo no elenge. Mwena prochaine luka nzambe zate tengana zana nu yaya mwena luka ye zate ezana tango yo yangai oye kokokanga na ko luka ye mebeleme ko kansate ke nzamba ko sekuisa isusu mutu moko akufaka na famille na yo po aya ko yebisa yo ke place ngai na kei eza moto eza kolela ko kansate ke nzamba ko lamusa parce que oyo nzamba zo tinda tozo leka na diem 5 bandeko bazo loba par-ci par-là message ezo pesama oza koyoka eza air na biso me bien-aimé ya koluka nzambe tala lisusu na bomoi na yo lolenge ni yo lukaka nzambe lolenge ni yo lukaka nzambe Alléluia. Soki okoluka ye soki okolinga ye okoluke na bosolo yé pas comme il pousse en épée na yo mes bien-aimés. Bible dit l'Éternel est près de ceux qui ont les cœurs brisés. Est-ce que tant yo pousse en la capene na ye? Est-ce que mon thème en est pasukaka? Est-ce que mon thème en est à pasuka? Ton azo kende na kaka comme d'habitude. Ton azo kende en église parce que ba surtout ba kendaka. Ton azo kende na ko yemba parce que ba surtout ba yembaka. Alors comme ngapa ba pesa mungongo ko yemba. Ngapi na ko yemba langa. Comme ngapa ebisika ndebe na ebinde akoteya. Ngapi na ko sala nanga. Okendaka lolenge ni mes bien-aimés. Lolenge ni yo lukela kanzambe. Lolenge ni yo approche ke pa na nzambe. Praise the Lord. Olukake lolenge nini? Est-ce que motema neza ko pasuka? Talaka mama oyo azo biazo belisa mwana. Tala ndenge akomaka. Na buto akoka kolala te. Pourquoi? Parce que na ndako ne mutu moko aza malamu te. Pourquoi? Parce que na ndako ne likamoko zo leka malamu te. Ou bien bana bazana eloko akoleta kozala na kimia te. Et bien loko boye zangi kozala na kimia te. Okopesa pina à peine même oluka. Mais bien aimé combien na biso? To mitala na kati na sena moy. To mitala mes bien aimé. Combien o bazo sala même kindumba. Po baluka ka keloko akolia. Combien bazo kende même koyiba. Abina ke koyiba parce que je n'ai rien à manger. Ozo kende koyiba parce que tu n'as pas l'argent. Ozo kende koyiba mes bien aimés. Obiso kite na kokufa. Bamisu bazo kende koteka banzoto na bango. Pour moni que c'est le moyen. Oye senge nanga ko vivre. Donc senge na sala yango. Et senge ngana kende ko sala yango pour na vivre. Et senge ngana sala bo ponga ina vivre. Combien bazo kende ko sala yango mes bien-aimés? Combien? Mais pour la koluka nzambe, est-ce que tu as que mitema na biso ko pasuka? Est-ce que mitema na biso ka brisé? Est-ce que tu as ka pinda bâti? Bible dit brisé et il savait ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Peba o bazana milimo eza ko panzana ko pasuka. Nde wana nzamba zo luka me bien-aimé. Abia za pembeni ya batu wana. Bato baza kolela. Bato baza koluka nzambe. Bango nde nzambe amonisa mapembeni na bango. Toyebi lisolo ya Anna mes bien-aimés. Praise the Lord. Bible dit Anna, malgré toi vandaki na stérilité na ye, malgré toi bandaka na ye kobota te, avandaka bambula na bambula, timbanda na ye abotaka bana. Pour dire que esalaka bambula ebele mes bien-aimés. Esalaka bambula ebele oyo Anna vandaka bongo. Mais jour oyo Anna comprenaka que senge na ngana luka nzambe na motema na ngai ya kopasuka. Et senge na ngana luka nzambe na za perdu na za troublé. Tango mona ke nazo koka lisusu te. Tango Anna comprenaki yango, nde Anna yaki kozwa solution. Nde Anna zwa ki réponse. Je ne sais pas mes bien-aimés. Lo luka kanzambe lolenge nini? Lolenge nini yo lukela kanzambe? Lolenge nini yo approcha ke pa na nzambe? Mitala na kati na yo.
esengela opasola motema na yo esengela oluka nzambe na bosolo tangu yo za na makasi me bien aimé tango za na mai na nzoto tango za na facilité à se déplacer tango za na facilité à ko sauter tango za na facilité à ko ganga tango za na facilité à ko beta maboko esengela yo luka nzambe kozela te ke soki na komi na se on azokoka lisusu kotelema te wana ekomi ntango nga na luki naluka nzambe kozela te me bien aimé ntango nake na mbeto hôpital mpesi kuna nazokoka lisusu koloba te nde bato bakomi koluka bapesa basujet de prière tobondela mpo na ndeko ntel kozela te me bien aimé ntango bakangi yo na cancer bakangi yo na maladi songolo ndo bandi koluka basali na nzambe ke bobondela mpo na nga me ntango oza na makasi ntango oyo oza na makasi luka nzambe na bozwi na yo oza nango luka nzambe me bien aimé kozela te so okomi mobola ke naza na eloko ya kolia te nde nakimi mbango nake koluka nzambe ke naza na mbongo ya kosomba mai te nde nakimi mbango nake koluka nzambe non me bien aimé wana ozokende koluka na profit luka nzambe ntango oza na bozwi na yo luka nzambe ntango oza na makasi luka nzambe ntango oza nanu elenge ntango oyebi kobuka mokuwa luka nzambe kozela lobi te me bien aimé kozela lobi te ana soki azelaki me bien aimé mosusu samuel mpa kokai koya te mais comme akomprenaki yango na ntango oyo akomprenaki na ntango oyo ayokaki akomprenaki ntango oyo atelemaki mbala moko azelaki nanu te ke non nazela ke lobi nazela ke soki après 2 jours nazela soki ta ekomi boye me bien aimé nao tango epesameli yo tango ozozwa message oyo esengeli opasola motema na yo esengeli opasola motema na yo oluka nzambe na bosolo oluka nzambe na bosolo me bien aimé totala lolenge tokomi kokufa totala lolenge tokomi kobeba bitumba ekomi par-ci par-là tokomi kobomana na bakommunauté na biso me bato baza koboma bato mpe kaka bayaka na kati église okoyoka oyo kuna abomaki mobali na ye oyo kuna abomi mwasi na ye mwana oyo kuna abomaki intel oyo kuna asalaki boye me bien aimé mabe ekoti na communauté na biso mabe ekoti na kati ya communauté oyo ezalaka te pourquoi parce que tozoluka nzambe na mitema mobimba te pourquoi parce que tozosala baje na makambo ya nzambe pourquoi parce que tozokende kotala baninga pourquoi parce que tozo na baeglise tozoya kosala moziki ekoma nango esika koya kosangana na communauté que comme on n'a rien à faire à la maison tika tokende tosangana tomonana tolongola mwa ba boring tolongola mwa ba distraction tokutana na biso tobeti miziki na biso bayembi tobini balobi wakoki koloba na bango balobi ebimi ntango okoti na eglize osisi bateyi yo apres batuni yo bateyaki no oyebi se makambo bateyaki yo te teme nini bateyaki oyebi teme bapesaki yo te tozoya na biso ndenge tozoyela ndenge tozobima pourquoi parce que tozoyela kaka nzambe makolo me bien aimé ntango ozoya na makolo okomona nzambe te ntango ozoya na makolo okomona nzambe te me bien aimé totebi melobi nzambe alobi na biso ke alobi na mokolo na Romain alobi j'ai été trouvé par ceux qui me cherchaient pas na mimonisami na baoyo balukaki ngai te na mimonisami na baoyo balukaki ngai te me bien aimé tolukaki ye te me ye nde na bolingo ne atindaki Yesu Masiya mpo aya kokufa mpo na peuple na ye me ntango ayeba peuple ne baboyi biso tondimi biso tozwi mpo na évangile mpo na maloba oyo Yesu abanda koteya maloba oyo ya kitoko maloba oyo ya bomoi yango nde ezwaki biso yango nde ezwaki mitema na biso yango nde tozalaki touche yango nde biso tokendeki mpo na évangile yango nde tozalaki sauve mpo na évangile yango nde tokomi baoyo tokomi mpe koloba yango nde tokomi mpe kobeta tolo likolo ya évangile likolo ya grâce likolo ya ngolu me bien aimé eza ngolu likolo ya ngolu oyo bato balukaki nzambe te bato balelaki epai na nzambe te me nzambe amimonisami apesi oyo aye mokongo
likolo na yo na ngai nzambe apesi peuple le oyo alingaka mukongo likolo ya yo na nga mais bien même le na mboka na biso bitumba eza pourquoi tozoloka te pourquoi parce que mutu azo diriger mboka eza oyo peuple votaki te eza oyo alekaki na élection te eza oyo peuple avotaki te mais ye nde aza na kati ya mboka biso nzambe avotaki biso te biso toleka na élection te peuple Israël te baleka na élection à cause ya bapapa na bango oyo nzambe aponaka le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob bango nde oyo nzambe aponaka mais biso ba oyo tolekaki te mes bien-aimés tolukaki ye te mais sali biso ngolu amimonisami epai na biso amimonisami epai na yo na ngai mes bien-aimés to profiter na temps oyo nzambe apesi biso to profiter na ngonga oyo nzambe apesi biso praise the Lord to profiter na ngo to profiter na ngolu oyo nkolo apesi biso praise the Lord nalingaka lisolo moko na Bible mes bien-aimés lisolo ya Zaché okota ngona Luc 19:1 tina se lisolo ya Zaché Bible dit Jésus entra dans Jéricho et traversa la ville azali kotambusa azali koleka mboka azali kokatisa na yeke na mboka azali kokatisa mes bien-aimés alors un homme du nom de Zaché qui était chef de pages et qui était riche cherchait à voir qui était Jésus. Zaché azalaki na bozwi. Zaché azalaki mukonzi. Mais tango ayoki Yesu azoleka. Babi ke Yesu azoleka. Zaché bandi koluka. Amona Yesu Masia. Azalaki nanu te kazela na mbongo na Yesila. Zaché azalaki nanu te azaluka ke no soki na tika live mapolele na zane loko te wana ngana ke koluka ye. Non. Zaché approchaki. Alobi ngai na luka mutu oyo. Mutu oyo na yoki sango na ye. Mutu oyo bazoloba. Ngai na luka ye mes bien-aimés. Ngai na luka mutu oyo. Zaché akendeki. Malgré ta ya Zaché. Babi azalaki mukuse. Na mukuse na ye. Abandeki ko forcer alobi nga fona luka ndenge nini. Na komona mutu oyo. Mes bien-aimés yo zawana. N'ebite nini ezo tia barrière liboso na yo. N'ebite problème no eza nini. Zaché ezalaki mukuse. Yo eza nini. Emso eza richesse na yo. Yo eza nini. Emso eza kitoko na yo. Yo eza nini. Emsusu eza parce que yebi koloba. Yo eza nini. Emsusu eza taille na yo. Oza na taille ya bien. Taille mannequin. Ubi oza na munene na yo. Yo eza nini. Oyo moni ke eza ko freiner, eza ko empêcher pour mona Yesu. Oyo moni ke eza ko kate, eza ko permettre plus pour mona Yesu Masia. Eza nini mes bien-aimés. Zaché ezalaki taille na ye. Mais malgré tout na taille na ye a mukuse, avanda kite. Malgré tout na bozwi na ye pe, avanda kite mes bien-aimés. Alukaki ba moyen nyonso. Alobi na ko sala tout ponga ina mona Yesu Masia. Mais yo zawana. Emsu ba binoka loko mukie. Olobi na longo église na kokende susu te. Emsu nde komoko lobaki komoko ezalaki misunderstanding. Compréhension de ezalaki mabe. Osiliki. Olobi te na kokende su église wana te. Pourquoi ba yebika kotonga bato? Pourquoi ba yebika ko ba mabe pona bato? Na kokende te. Kanda ezo sala ke zongi so na sima. Kanda ezo ko sala ke o empêcher yo po mona Yesu Masia. Eza problème ni mes bien-aimés. Ou ezo sala oke ezongi so sima. Eza nini? Emso eza libala. Obi na kokende te. Pourquoi? Parce que nazo bala te. Basili singa ba kombo. Bazo pesanga ba kombo. Mwana kende kuna ezate. Bazo la kisanga munoko. Mwana kende kuna ezate. E bandi ko sala ke empêcher yo. E songi sa yo. E sala ke okuta na Yesu Masia te. Mais bien mes problèmes nini? Problème nini? Emso na maladie moko. Obite maladie o eza soni. Mwena approcher bato ezate. Mwena kende na koluka Yesu Masia ezate. Na kozala sika bato bazate. Po bakoloba pona nga. Po bakofinga bako critiquer. Chikanga na kima. Mebe mechika na ebisa yo. Partout o esika bato bazali.
il y a toujours des problèmes. Et si quand on a batubaza, il y a toujours là des problèmes. Mais il y a une stratégie. Oh yebake, bato ngana zana bango. Bato ngana zo vanda na bango. Azandenge nini. Bazalo lenge nini. Mama oya zala kandenge nini. Mama Esther pona zala ne malamu fena zala ndenge nini. Mama nana ponga na zala ne malamu fonga na zala ne ndenge nini. Mama dina ponga na vanda ne bien fona zala ne ndenge nini. Ozo luka me bien aimé. Pona zala bien na Clarisse Senzila. E fonga na zala ne ndenge nini. Pona sola bien na Mati Belanco. Fona zala ne ndenge nini. Ozo luka me bien aimé. Ozo luka. Pona trouver Christ. Il faut nga na zala ndenge nini. Est-ce que fonga na ki ma foule? Est-ce que ponga na ta la taille nanga? Est-ce que ponga na ta la maladie nanga? Il faut na ta la défaut nanga. Mais bien mes défauts te. Et l'autre côté, Zaché, atala ki défaut na yete. Atala ki mokuse na yete. Atala ki bozui na yete. Yetango yoki ke Yesu azoleka na ville. Yesu azoleka. Zaché lukaki. Ndenge na yoko sala. Po amona Yesu Masia. Po amona Yesu Masia. Donc ezalaki na kacha motema na ye. Alebi fona sala lolenge nini. Ponga na mona Christ. Il faut na sala ndenge nini. Ponga na kutana na mobali oyo. Alukaki mes bien-aimés. Est-ce que yo lukaka? Est-ce que yo lukaka? Tala l'église no place au kendaka. Est-ce que lukaka lolenge akokutana na Yesu Masia? Est-ce que lukaka ndenge akotimba motema na Nzambe? Est-ce que lukaka? Ou bien kendaka ko rempli baba. Ou bien kendaka o luka problème, o luka mutalo banayo ke baloba kino eloko boye po yo silika. O kendaka ndenge ni me bien-aimé. Mitala kachi na yo. Zonga kachi na yo moko. Praise the Lord. Zonga kachi na yo. O luka Nzambe lolenge nini. O luka ke lolenge nini. Est-ce que motema neza ka briser? Est-ce que mon thème ne m'aide à pasuka? Au commis désespéré? Ou bien on la que nous se fait si là? Ou bien aussi la aux autres de la que balo ke lo komboé ou bien maladie boé pour lukanzambi. Mais ton mon Zaché azela quitté. Zaché azela quitté mes bien-aimés. Zaché azela quitté balo banaye. Zaché azela quitté que mbongo na ye esila avant ya luka Yesu Masia. Zaché azela quitté que non batu chana no rebelle que fou les anon rebelle moyenga na approcher ezalité moyenga na comme ezalité Zaché azela quitté. Zaché luka ki lo lenge nini. Mais bien na ba église na biso be siko to na batu. Il faut que luka manière nini lo lenge ni ponga na zana muto malamu. Pour ceux qui osent na ye bien. Nzela na yozo luka Nzambe ko zana kimia. Oko luka Nzambe na ona kimia. Luka kaka stratégie que ye comme alingaka te boye et loko ya boya ke za boye te na ko sala ngote comme ye ngane ba je penza te na osala je na ye mingi te poto zala bien luka lo lenge nini po zala malamu o luka façon ni po kuta na Yesu Masia Zaché era luki atali ke tai nange za mukuse tai nange za mukuse moyena mona ye zate batu bazebele moyen mona nga ezate Zaché luki comme ezala mutema ezala ki brisé azala ki na posa ezala ki abati po amona Christ ayaki konzwa solution mes bien-aimés a vu solution amoni nzete abi ngai na mata po Yesu amona nga yo mataka esika nini lolenge nini yo mataka lolenge nini yo lukelaka Nzambe lolenge nini yo mataka epai na Nzambe oyo mes bien-aimés o mataka na mbebo to mataka lolenge nini Zaché mataki na likolo ya nzete po Yesu amona ye Zaché mataki likolo ya nzete po Yesu Masia amona ye nete yo mataka ndenge nini ozo vanda kaka esika moko problème nye umeli ozo kokate metala na motema na yo fongola motema na yo panza motema na yo mes bien-aimés briser yango briser yango pour komona ye soki oluki ye soki o briser yango ndio komona Nzambe mes bien-aimés ndio komona ye
ndoko mona yako mimonisa makati na yo. Albi vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Ce qui te luke na mitema na biso mobimba. Ce qui na luke na motema na nga mobimba. Ndela komona nzambi. Ce qui luki ye na motema ndoko mona nzambi. Zacha lukaki na motema me bien aimé. Zacha tango luki na motema. Bible lobi na biso. Zacha tango luki na motema. Yesu tango akomi kote wana amoni na likola moni Zaché. Est-ce que ce tombola miso a Yesu Masia me bien aimé? Est-ce que ce tombola miso a Yesu Masia po mona yo? Est-ce que ce tombola ngo tala kati na yo? Est-ce que ce tombola ngo ou bien o tchaka Yesu tambola motona se? Ou bien o sala kaka Yesu lela kayo kaka mawa? Tango toza ko sumuka, tango toza sala mabe, tango toza ko s'éloigner na ba commandement ya Nzambe, tango toza ko s'éloigner na ba principe ta Nzambe, tango toza ko s'éloigner. Mais bien aimé, et ça que Yesu Masia le longneza la nase. Tango toza kanga mitema na biso. Tango toza wumena ko kanga mitema na biso. Yesu Masia do tambola malamu te. Yesu Masia moya mona yo ezate. Atoza ko bele la place oza. Akomona ote me bien aimé. Pourquoi? Parce que motema no eza ya kokanga. Pourquoi? Parce que motema no eza mosika na ye. Pourquoi? Parce que motema no eza ya kopasuka te. Fungola motema na yo. Pasola motema na yo. Afin que tango ko bele la ye. Ya mimoni sama afin que tango ko belela ye ayoka yo afin que tango yoko luka ye akotombola miso akomona yo mes bien-aimés. Praise the Lord. Akotombola miso akomona yo, akotombola miso akomona yo. Lolenge ni oyo zo lukela Nzambi, lolenge ni oyo zo talela Nzambi, lolenge ni zali ko luka ye. Praise the Lord. Abi, vous me chercherez et vous me trouverez, car vous me chercherez de tout votre cœur. Ce qui boko lukanga na mitema na bino mobimba, nde boko mona ngai. Zacha lukaki Nzambe oyo. Zacha lukaki amona Yesu Masia. Mais bien, n'attend de la grâce. Afuta ke l'autre côté. N'attend de la grâce. Amona ke l'autre, afuta ke l'autre côté. N'attend de la grâce. Yesu atombola ki miso. Amona ki zaché. N'attend de la grâce. Ce qui fongoli motema na yo. Ce qui obeleli ye. Yako ya epai na yo. Ce qui fongoli motema na yo. Olukie na bosolo. Na kacha motema na yo. Mais bien aimé. Yesu oyo. Ako ya epai na yo. Ako répondre yo. Ako mimoni sama. Na bomo ina yo. Ako mimoni sama. Na ba situation na yo. Nyoso yoza ko lukaye. To len ko tombole longi na Nzambe me bien aimé. Luka Nzamba mona yo. Tombola Nzamba mona yo. Me pon Nzamba mona yo. Ezo sengo pasola motema na yo. Ezo sengo pasola motema na yo. Hallelujah. Ezo senga e pasola motema na yo. Tango Yesu amoni ye asepelaki. Yesu amoni ye. Après ce temps atala lobi Zaché kita awa. Zaché descendu mes bien-aimés. Tango Zaché kiti Yesu alobi. Tango Yesu ese Zaché kita mbamoko Zaché bandi ko se repentir. Pourquoi? Parce que il pasola ki motema na ye. Pourquoi? Parce que il luka ki Yesu Masia. Tango pasoli motema aluki Yesu. Yesu amoni ye. Tango Yesu amoni ye alobi na ye kita. Tango Zaché sepeli balobi na ye kita. Zaché bandi ko confesser. Abandi ko confesser. Alobi soki na sala ki mutu mabe. Soki na yiba ke lokwa mutu. Na yiba ki mibale na kozongisa mine. Na yiba ki mitano na kozongisa zomi. Na sala ki bo na kozongisa boye. Abandi ko se repentir. Zaché bandi ko se repentir. Asopi motema na ye. Abandi ko se repentir. Alabi na kozongisa multiple na ba ona yiba ki. Ba ona sala ki ya mabe. Mebe ma bandi ko se repentir. Tala bato baza pembeni na yo. Bande kono vanda kana bango. Est-ce que ça c'est ozongi so senga bolimbisi? Combien yo zokisa mitema? Combien yo sala mabe? Combien yo lelisa? Est-ce que ça senga bolimbisi? To le kaka bolimbisi moko
oyo zalaka oleki na liboso olobi soki nasalaki bato nyonso tu mabe bolimbisa nga ozo bazebi kende eza na mutu teli oyo nga nasalaki mabe mais Zacha alobi soki nasalaki mutu mabe boye nayibaki eloko mibale nakozongisa mine soki naizwaki nabotolaki mitano nakozongisa 10 asengi bolimbisi Zacha se repenti afongoli motema na ye alukaki Yesu na bosolo na kati atalaki bozwi na ye te me bien-aimé aboyaki ke molai na ye aboyaki ke kimokuse na ye ezala barrière liboso na ye pourquoi profitaki na temps de la grâce aprofitaki mpo kaka yokaki ke Yesu aza koleka Yesu aza kotraverse ville mpo kaka Zacha yokaki motema ne tutamaki alobi na luka na kima mbangu na mona ye me bien-aimé est-ce que yo esika ozwami esika ozali yo moko yebi lolenge notambusaka bomoi na yo lolenge notambusaka vie na yo est-ce que otikeli nzambe place est-ce que ozoluka na bosolo est-ce que ozoluka ye na bosolo me bien-aimé est-ce que ozofungola motema na yo bibebi nzambe aza pembeni ya bayonso baza koluke na bosolo na kati ya motema soki ofungoli motema na yo nde okomona ye babi aza pembeni ya baoyo bazozuke na kati ya motema na baoyo baza mitema brisé près de ceux qui ont le cœur brisé bango wana nde bakoluka nzambe mpe nzambe akomimonisama mais bien soki ozotya orgueil ozokende mpo kaka bamona oyo yaka na église ozokende mpo bamona oyo me bien-aimé nalobaki la fois passée nalobi mikolo oyo tovivaka na se na moi bambula oyo tosalaka na se na moi atango ozobeta tolo ke ndeko na nga papa na nga yaya na nga intel na nga akufi na 120 ans akomi na 150 ans akomi na 100 boye soki toteli bakoko na biso baabraham ba-Adam banani bakufa na ba 900 et quelques me bien-aimé mais mikolo oyo basala na se na mabele eleki oyo bavivaka na se na moi bambula oyo basali na se na mabele eleki oyo bavivaka na se na moi de ntango oyo ngana oyo tozovivre na se na moi me bien-aimé ata okomi na 100 ans eza kaka mokie na oyo kozala nango na se na moi na sa mabele oyo kozala na sa mabele eleki ebele alors moment yango me bien-aimé oyo epesameli yo ya kozonga ofungola motema na yo opasola motema na yo mpo oluka nzambe na bosolo mpo avanda kati na yo aya na kati ya motema na yo me bien-aimé kozela lobi te kozela lobi te lelo nde epesameli yo sikoyo nde epesameli yo moment oyo esengeli okoprofite lobi te me bien-aimé Zacha azelaki te Zacha azelaki te tangu kaka yokaki mbala moko alobi na luka ndenge nini nga na komonela mutu oyo na luka ndenge nini nga na komonela aboyi kokota na loyenge ya fule oyo bazali kolanda kaka mpona kolanda fule oyo babanda okende kaka mpona kokende Zacha aboyaki kokota nango praise the Lord Zacha aboyaki kokota nango Zacha akendaki na motema na ye alors comme apasolaki motema na ye tango afungolaki motema na ye Yesu amonaki ye tango Yesu amoni ye Yesu alobi na ye tango Zacha se repenti Yesu alobi sali toke kotango me bien-aimé alobi aujourd'hui na 9 naza na Luc 19 natangi na 9e verset Jésus lui dit aujourd'hui le salut est venu pour cette maison parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham lobiko ekoti lisusu na ndako oyo pote oyo pe aza mwana ya Abraham oyo pa aza mwana ya Abraham e bien-aimé yo oza kolanda nga yo oza koyoka nga me bien-aimé ta na motema na yo kende koyebisa nzambe oyo kende koyebisa nzambe oyo loba Seigneur sonde-moi
oh Dieu, oh prière moko, oh roi David aloba, abisson de moi, oh Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées, regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Soza kominye bate mais bien aimé sika oyoza yebisa nkolo asonde motema na yo atala yo akonduit yo soki oza na esika mabe nzambe oyo azongisa soki okoluke na motema no mobimba soki okose repentir na motema no mobimba soki okopasola motema na yo ye akorépondre yo ye akoyebisa yo ye akoyebisa mes bien aimé mitala Momé pesameli yo kozela lobite zacha zela kite aloba ke non le naza occupé akoleka mukomsu na komona ye te lelo nazo ke non ko collecter bambongo le nazo ke na boto la batu bambongo après lobi emse bite za no temps na me loko sala ona salaka na me loko zwa ona zwaka na me loko mela ona melaka après ce kingonge koki na kokende mais bien aimé zolo no kutu ya pamba okakotala likolo na ngote si madikosi na yo oyebi yango te mais bientôt tala oye pesa melio na tangu oyo me bien aimé zacha kanga ye motema te zacha fongolaki alukaki pona komona Yesu Masia kotika te eloko moko to maladie to problème songolo to kobota to libala epekisio na bokonzi na Nzambe. Bible dit à quoi sert à un homme de gagner tout ce qui a perdre lola, ce qui a zangi lola. Oko beta no tolo, oko za kinazo yemba, oko za kinazo tena bana bana langa. Na bisoko zo yemba, nzembo zo yemba, tango zo yemba, zonga na kacha motema no kanga misu. Loba nkolo, est-ce que nzembo ngana zo yemba? Mitala, est-ce que zana place na bomo inanga? Est-ce que zana impact na vie nanga? Est-ce que na chaka ngona misala? Kolo soki na chaka ngona misala te. Kolo limbi sanga. Chikete maloba oyo, ezo place kachi nanga. Mebe meto sala ka pona ko sala te. To yemba ka pona na loko yemba te na bombebo. To sala Nzambe te ka parce que ba msu bazo sala nga pe na sala. Ke ba msu bazo kende église nga pe na kende église. Yo zo kende pona ko bongisa lobi na yo. Pona ko bongisa lobi. Ke Nzamba lola mona yo. Nzamba lola tala motema na yo. Nzamba lola kaniselo me bien aimé. Yo oyo landi message oyo. Yo oyo yo kinga. Esika yo zwami. Me bien aimé tika Nzamba lola salo bolamu. Nzamba lola salo bolamu. Luka Nzambe la motema no mobimba. Kotika te oyo aza na droite. Kotika te oyo aza na gauche. Akangelo porta lola me bien aimé. Kotika te problème moko songolo. Ezangi so lola. Kotika te. Poko toza ko vivre na moi. Bambulo tozo sa na mokili oyo. Eza mukie. Oto ki no vivre na sena mabele. Eleke bele me bien aimé. Oto ko vivre après kuna. Eleke bele. Oto za na oyo eza mukie. Profitez na oyo eza yebele. Ke na oyo eza ya mukie. Nzamba lola sala biso bolamu. Oyo no sa zwi message oyo. Nzamba pambola yo. Ndeko esiko zwami. Chika message oyo. Ebota mbuma na bomo na yo. Chika Nzamba lola. Ako kisa posa motema na yo. Parce qu'à l'obi, vous me chercherez et vous me trouverez. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Ce qui te reluke na mitema na biso mobimba. Ya komi moni sama. Ya komi moni sama. Nzamba za na besoin kitoko te. Azota la libanda te. Azota la malamu na yo te. Azota le lobel na yo te. Azota le lateli na yo te. Ya azota la motema. Parce que likambo motema. Ce qui motema na yo. Eza dispo. Ce qui motema na yo. E fongwame pai na ye. Mais bien aimé. Nyonso koza la pepele. Nyonso koza la pepele. Chikete Nzamba mona yo. Esika oyo zwami. To pamboli Nzamba lola. Na pamboli ndeko nyonso to azaki connecté. Ndeko nyonso esika zwami ozaki connecté. Chika Nzamba lola. Asala yo bolamu. Peba o bazozo atan. Ya ko partager ba vidéo oyo. Chika Nzamba lola asala bino susu bolamu. Nzamba pambola moko na moko. Apambola su DM5. Apambola papa Dani elongola mama Dina. Apambola bandeko nyonso baleka na kati na DM5. Nzamba asala bino bolamu me bien aimé. Tokutani bongo mikolo ekoya. Toke ko pambola Nzambe na nyonso ya saleli biso. To bonde na kombo na Yesu Masia. Le Père c'est merci.
mokena likona se merci. Kolo merci pour tous amalam. Merci pour na nyonso sili ko sala. Merci pour la parole na yonkolo. Bible bili lobano bimaka. Seigneur pour na ko dresser. Papa pour na ko guérir. Pour na ko pesa nzela. Kola chika liloba oyo. Esika oyo kweyaki. E botambuma. Na vie à moko na moko. Peto chango na misala pour tous amalam. Kolo merci. Pambola ndeko mwasi ndeko mobile. Oh, il y a du message. Oh, papa, on m'a tout ami. Seigneur, il y a consoler. Il y a droité. Pour tous Zanzambé. Oh, Zabika moi. Merci pour la nuance. Merci Libanga la talo. Il y a pour un message. Oh, merci pour la studio. Il y a DM5. Oh, bazo fungo la biso bikuke. Il y a pour la koya. Ko bimisa. Oh, zo pesa. Pour na biso. Pour sauver ma vie na biso. Pour que ton karamalisou sunayo. Seigneur, pambola bango. Tikete misala oh. E kende liboso. Kono tikete DM5. Papa Dani. Et le on a libota na ye. Kono baza la serena dans la masia. Kono wa ko teleme la bango. Papa yo telema. Oya ko luka bango. Na butu pe na moy. Yesu masia yo mimoni sama. Pote yo zali nzambe. Yawe mosusu te kaka yo mokonzi. Na pamboli na netoli yo. Kumba mana yo. Merci pour na nino ko sala. Merci pour na ba amo zali ko sauver. Merci pour zali ko bimisa. Merci pour zali ko guérir. Merci pour na nyonso ya minyo zali ko sala. Seigneur, la parole nous dit, toi tu fais toujours au-delà de nos pensées. Qu'on a autolobité. Naibi ke yo zali ko sala na vie ande ko mwasi ndeko mobile. Naibi ko zali ki na maladie. Ko zali ko guérir, zali ko pesa ba solution. Zali ko pesa ba réponse. Na ba ba zali ko lela. Zali ko pangusa pinzoli. Na lobi merci. Pour na nyonso za ko sala. Kumba manayo. Nettoie manayo. Pour tozali malam. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Neto bonde to lobi. Amen, amen, amen. Nzamba lola pambola biso mes bien-aimés. Nzamba lola mona biso. Partout aux amis. Nzamba kanisela bino. Wana to komi bongo. Soki Yesu masia yezongite. Tokutani mbana sima. Na bolingo na papa. Nzamba pambola bino. Shalom, shalom. Bye, bye. Bye. Kolo Yesu akomina no te bandeko bosi bolembie mwana nzambe azongina no te bandeko bosi bolembie yo yo Yesu azali koya azali koya ba mama azali koya Kolo Yesu akomina no te bandeko boza konimba e mwana nzambe azongina no te bandeko bosi bolembie ba mama bosinjila pona kobuna bosinjila kama si akoya Bilemo suka oyo Bible zali koloba botala esti ekoki oh azali koya kolo Yesu we mwana nzambe azali koya makolo esala nzela mama azali koya Yesu we mwana nzambe sinjilaka azali koya Yesu masia zongina no te bandeko boza konimba e mwana na nzambe akomina no te bandeko boza korebe alobaki na tango ya suka mingi bakolanda posa mabe bilenge boke bana bato ya lokuta kolo Yesu azali koya azali koya Jesus azali koya Yesu makolo esala nzela bilenge azali koya mwana nzambe Hallelujah azali koya makolo esala nzela libanga na talo azongina no te bandeko boza konimba e mwana na nzambe
lokola elo Azalikoya, Yesu akozonga ye Mwana Nzambe. Azalikoya Azalikoya, makolo. Tikinga ina kokwea Simbangana loboko Yesu Soki otikinga ina kokwea Isengo ya mokili ya sunginga ideo Baningana landaki basunginga ideo Isungina ngase na yo Yesu Mesia Simbangana loboko na yo Kotikanga te mwana na yo Na loboko na yo Nafandaka na kimia na nga Na se ya mapapu na yo Yawe, yawe, yawe Nakokwea Yana ngai Mosika na yo Nakosuka wapi Jésus Sans toi je peux rien. Est-ce qu'on peut crier pour Jésus? On fait ça pour sa gloire, hein? Il mérite. Moi mon lolo y'a bien, y'a bien. Bakisa Susu Mololo ya songi. Ah. Il est tellement bien. Epesi ngai kimia te o Yesu Epesi na réponse te o Yesu Kimia na zuwise Ebai na yo Réponse na zuwise Ebai na yo Yesu Epesi ngai kimia te o Yesu Epesi na réponse te o Yesu Kimia na zuwise Ebai na yo Réponse na zuwise Ebai na yo Yesu Simbangana loboko na yo Sans toi je peux rien Seigneur Kotikanga te Nasimama na yo Oh susu lokola yo Namonani te yawe Yaya kotikanga te Nakokwea Yesu na ngai Yesu ya boye Mololo Beta, maboko Bete, on a Jésus Il est merveilleux Simbanga na loboko na yo Kotikanga te
Yesu nga moko nakoki te nasengi loboko nebonga ngai Yawe soki otiki ngai nakokwea. Ce soir, je ne vais pas chanter. Mais ceux qui vont insister, nakoyemba. Nakoyemba te. Mais ceux qui vont salir fou, nakoyemba. Botika ko sala boy, boya ko matisa. Dose ya prière na uti nango boya ko matisa. Nakoya koyemba pamba s'il vous plaît. Tia les autres fou na yemba. Tika ko sala nga boy. Ndeko pesa nga do, pesa nga do. Pesa do. Pesa do. Pesa do. Pesa do. Pesa zela. Pesa do. Pesa do. Bila beo pesa do. Ngolo pesa do. Pesa do. Pesa do. Pesa do. Encore do. Encore. Encore. Do, do, fumu, do. Ozibula, tozazo. Zibula tozazo, zibula do, zibula enfumu, zibula fumu, zibula do, zibula, zibula Zibula do, zibula, zibula, boniko bila yo yawe salana bomo inangai kubanguna basawa wolo pepa lata ezalise yo Yesu natalelise yo papa lo baseli lo babo Yesu boniko bila yo salana bob moinanga kubanguna basawa palata ezalise yo Yesu natalelise yo pamlo baseli yo babo Yesu
banyo likolo pena se Mabena mana mweta mepesa tango Ebale bebo kyo mo fipe mo kola o Mo kuse bebo la yo mo nene bebo kyo Ya ya peleki ya mawa beki yango la loi de la nature oh mama Oh saison c'est chez la cabette de débrouille Tanga moye sa la cabette la bouteille yo Moi zina mo banyo likolo pena Mabena mana mweta mepesa tango Ebale bebo kyo mo fipe mo kola o Mo kuse bebo la yo mo nene bebo kyo Ya ya peleki ya mawa beki yango la loi de la nature oh mama Tika balobala yo si la nekonanga La loi ya nature tango mosusu saison na yo te C'est la oya eko kisa moko kofete o Tuna basali anzabe bako pesanga raison Sepela oya moninga boya yo tango kokonga bako sepela nangogo Mutu ekomeli yo ye babe tongo ezaye Mabe ekomeli yo ye babe malamu ezaye Nazela kaka tango nangala kotala konsoli Kona ebina za proje na nzambe Ekoko kisa makaka